banana nzambe video oyo na te yango bobona ke batu oyo bazalaka na ntembeke satan akomi komi moni sa peuple de dieu botala sikoyo video oyo ndeko na biso amoni en plein des journées peuple de dieu satan a live batu ebele bazali kondimate makambo jetili production etali koloba peuple de dieu totali na don ya komona milimo mabe banana nzambe zali kotela bino ba video oyo pwete bomona milimo mabe peuple de dieu botala sikoyo awa na brésil ndeko na biso en plein des taxis peuple de dieu de Dieu amoni a filmé peuple de Dieu botala nyama oyo bien bokomona ke ezali démon molimo ma be peuple de Dieu en plein de journée bakoma sikoyo kobongwama bandeke mama kambo ebele poete baya kobeta tour na mokili oyo bana na nzambe bakoma kobongwama biloko ebele bokomona kaka eloko boye soki bote attention te peuple de Dieu ezali satan yemoko aye sikoyo na mokili en plein de journée peuple de Dieu bakoma komi monisa bana na nzambe bokonzima ba video ya boye te peuple de Dieu po ete bakanga bino miso po ete boye ba makambo oyo ezali koleka te bana na nzambe bondela ava ya kobima bana na nzambe okosutuka boye accident peuple de Dieu oyebi esika ewuti te oyebi mutu na makolo te peuple de Dieu orke satan akomi sikoyo koloka bato en plein de journée peuple de Dieu. Vous connaîtrez la vérité et la vérité vous affranchira.